jlshow li lisa quing motu na bino kaka ya royaume akómisala ba émisio na français oyo boswanaki na yo akómosala émisio na français tor oyo akoswaniso na français yango wana glshow kolinga te boswanaya lisusua ata batumboli yo na bato na bino beta bango kara ata baya konte yo beta bango kara polisa king akomi koloba na français donc akozongisela mpe na français chaka kote miziq talá na kote misiq ban oyo babimi bana 2e siekle balati roserose tie congoleise sara ele congoleise babeti kaka banzembo oyo bamama na bango balakisa bango bango batikana koyimba banzembo wana te na kina basakana nango te na kebo babotami na londres claudia bakisa alanda mama na ye abanda kolinga banzembu ya mbili yabe me bango balobi mama beta banzembu obina boanakolinga alobi ngape na yakolinga mbili yabe abite wana te o boanaokosakana bamama babeti oyo ya bakebo bango babimiseli nango nzembu bakamaki mpe titre batye ba na likoló oyo bato tooy bakoma kolinga na paris belgiqe erope tou ntaba ya londres mpoani na koloba no jael parseke iyo motu okaka kosalango yo motu osakana na kebo leking azwaka biloko oyo mpe akala avalorize ango yo vo landa ino kebana wana alors de kote bacyeli okala oyo ya time kote mokolo makambo nete abotoli yango labarone date, oui, Atché date. Mais l'Andananou, les acquin Dengue, à l'opinion française. La merveille, vous allez voir. Vous voyez que sur la photo, il y a une forte ressemblance entre le, euh, le monsieur, monsieur Fali et le, le jumeau qui est là. Il y a un de jumeaux qui est le porteur craché de son père. Il est, là, il est actuellement à Kinshasa. Et regardez sur son compte Facebook, c'est même écrit Dicap la Merveille. Vous voyez, c'est mentionné, Dicap la Merveille. Donc c'est un grand fan de Fali. C'est comme ça que là-bas au, au Bénin, on a on l'a toujours appelé Fali parce que c'est un grand fan de Fali. Donc euh, nos frères du, du Bénin, nos frères béninois, ayez vos apaisements. Vous avez certes des enfants avec euh, Monsieur Fali. Vous avez certes des enfants avec Monsieur Fali, mais qui n'est pas Fali ou pas. Le fali que vous avez eu des enfants avec, c'est le fali du Congo-Brazzaville. Il est bien bel et bien vivant. Il a eu des relations avec votre soeur et lui-même ne savait même pas qu'ils ont eu des jumeaux. Eh bien, on est en contact avec lui. Je crois que d'ici demain, il sera en contact avec la sœur Okoko pour éclaircir les choses. Ce n'est pas Fali Ipupa de la RDC, ce n'est pas l'artiste, la légende Fali Ipupa, mais c'est le frère Fali du Congo, Brazzaville. Regardez comment être une star, ça devient compliqué. Quelqu'un fait des enfants avec quelqu'un et moi je crois que comme notre sœur, on doit se le dire, elle, elle n'est pas du, du, du milieu, je crois qu'elle n'a pas un téléphone portable ou elle doit être du village. Dans son village, il y a quelqu'un qui est venu lui dire, que, qui est venu lui mettre des trucs dans la tête pour lui dire que non, il n'y a pas de tes enfants, c'est Fali. Le Fali, il a beaucoup d'argent, on va faire ceci, on va faire cela. Je suis désolée de décevoir notre soeur au, au coco. Ce n'est pas Fali pas le chanteur, mais c'est l'autre Fali. Notre commerçant, le brave jeune homme. Fali, je te remercie pour. Euh, je remercie ta, tes, tes frères, je remercie ta famille pour euh, l'information. Je vous remercie. Et je remercie le warrior qui connaît la famille qui m'a fait passer, euh, la famille, le warrior avec qui on a parlé. Vraiment, merci pour tout. Fali, tu as laissé des enfants. Hein, le fa Fali, le Fali, euh, copie, le copie de Fali. Tu as laissé des enfants, des bons enfants, là-bas au Bénin. Et comme tu reconnais ta femme, je crois qu'il est temps d'aller euh, récupérer tes enfants et d'en prendre grand soin. Parce que toi-même, comme tu reconnais que ce sont tes enfants, tu as été avec elle. Et je crois même qu'en qu en, qu en, en, en verrant les photos, elle va te, te reconnaître et dire que voilà, c'est le père de mes enfants. Ayez seulement vous qui avez insulté Fali sur les réseaux sociaux. Ayez l'amabilité. Ayez cette prise de conscience de vous excuser. Vous avez insulté Fali. Vous nous avez insultés, vous l'avez traité d'irresponsable, tout ça, pour une, pour, pour, pour une histoire qui ne le concernait pas, ni d'Adam, ni d'Ève. Vous avez insulté les fans de Fali pour une histoire qui ne le concerne pas et qui ne concerne pas notre artiste. Je vous remercie. papa, ma maman, barando, n'a bote batoyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te bote bajeune garson na bajeune file bote bana mike na babebe bote basainte anoire sainte therèse saint ingrid kabongo jl show babiloko oyoyebi oyo cyaki motemo sala tilolo lingo kosala yango ezali misiqe na cinéma eyalaka bareve na yo rando eza nayo na makila jalishow osalaki tu omipesa na cinema na miziqe obasala kutu tu mpenza opesama na cinema me ntango labaron asali misiqe ochanze bull obima mbala moko brisqeman na miziqe esimba mpe na bandako krétien yango me elaki nzemba bien o bobeta na prince elmatador me oyo mpenza obeti bien ezali nii national ya baroyo likabo so ya bien na kati ya congo okenda kobeta na vilage kosala show donc so kosala baefore ya bongo oya sikoy na poto oza motu moko okotika aten te surtout na bacontact donc epuis epai yo ovandi yo moko okokomeka ya kosala banzembu to obengi ndeko no matador na frike asa lelo nzembu atindeli yango na whatsapp to oyebise ndeko no champagne kokanisa te champage lokola banzembo na ye soki aza na nzembu mpe mpo ntamo so abetaka mpimamab soki aza na banzembu na ye eyebanaka te kokanisa te koyebana te soki betiyang soki obeti ekoyebana e bon nakomono deja atoyepooika ondire otiki kote kuna ozakaka na kote ya alarme apapu po rando ezakano deja na monɔko me mm. kobosana bareve na wana te pamba te nayebi soki carine mokonzi sikoyo kaka azwi banzembonakala abakisi de chanson alobi sikoyo ake sine na sarsey ekoti na kotekama mpe ebimi na sed lobi na ngo yokoyemba lobi na yngo grâce mbisa koyemba bajealitio wana ya ndule te sok lingo osala misike sala modele ozwaki makasi na congo osala yango kaka okomaki meme korepete bagitariste okomaki na groupe d accompagnemet na poto ya dificil ozala na groupe d accompagnemat maza facile osali nzembo na yo osignyale bacolaborater mokomoko na ndako na ye kuna azoprepare bason ya guidare mosusu ya drome ntango bokokutana bomeki botalalokango ndenge osalama e hey. mpo bango mpe baobana bagroupe na poto baza ebele bayebani te sirtu kosala noerer te glshow olobi kendea na poto tika naluka bamisicie ya poto e hey. bamisicie ya congo oyo bazalaka na poto te kosala erere wana te okozwa moko atyata mongongo se bien me koluka te surtot baoyyo babetaka kaka na nganda jonga koluka bango te na ndenge mabete ata baleki yoy na sukxe koluka bango te luka baoyoyo balaka na poto ata bayebani te nakoloba bongo pourkui bamizicie na biso babetaka na jonga baza fo te baya fo te mei nde tala yo moko baza na bakombo suzuki 4 fois 4t ana kombo te ana modogo ambarambwa soki nani aza te ayana kombo elias de mingongo ayna nkombo te ayali nango bazelesino bana mingongo me baza na evre nini oyo basalaka na poto banda baya eya teno orque so baaki na biloko baya dala na bankombo elingakosone mpo comprendre mwa bien na bamizicie qartier latin aparle kingi nani mpenza oyo yo kosala ne fituringe kosimba nalobi na tule bamisicie oyo batikali kanisa oyo asaliata mizike moko eya na 1e moko ya bien eya na mizike yabien aparle kingi Eh, nakokotya mpe frere jfifong me ye nache ya par pozoyi nacheye eye nde mbukosana na ye fituring pamba te évangeliste gfifong bandule oyo abeti na bato abeti bandule asali na baklipe antuka eza bie na oyo ebinisaka mpe ezali ya danze kutu ya danze mpenza oza mwna basolel diata bakati danse donc apres fali tokoloba kaka évangeliste jefiforngi mpo eza nyonsoka eza nzemboe eh. kaka nde ya koyemba na honere ya nkolo yo sikoy koyembela nkolo te yango moi bobeta fituring na évangeliste gefe efonge eza te don bamisicie potogel ebosana bango kaka nde soki évangeliste gefe efonge abanda koyemba banzembotu wana nde boka kosala fituring mpo alakisi niv na ye mebawana mosusu atoke na baoyo ya bawenge olongolika baoyo bayebani baoyo bazwaka na poto mpambe mm. atoke ya bagroupe mosusu pamba don bajene sikoyo baya na poto bango bayebani te baya na bankombo te bayebi nde mosala na bango yo sikoy wa na nkombo alor ekopia bien epuis surtout jl show kosala miziki na yo te modele ya miziki ya grâce mbis asala angcoro nzembo ya liboso ya angcoro abanda mbie bachai mpe ka ebeta mpe na babwate mes bon elobi bino moko miziki ya makasi ya e pasi siko akoma kosala miziki mpo na kotala karene mpo la, la barone ntango abetaki miziki grace mbisi abangaki makasi ayekaka sika alandisa bamiziki mpa abetango kitoko abandaki na oya arafate akomaki mpe avant d jours 700 vie donc en réalité kutokanza kómaki na 1 million. milio dejà ndenge mokaa na bana oyo ele chinoise le congole sara ele congole grâcia mm. bana wana mpe sibabeti millio bango sikweeza nzembu ya rafatte eza pe ya bango te ezali oyoyo jael obanda kosakana na ngo na kebo bango babakisi kaka bamodifie yango balandi ideoloji ya lekingi na yo alarme ya papu siko yo zana papu poani ozwaki bulu wana te mpo bano ya londres ntaba ya londres soki ntaba na londres bana wana babeti exactemat ideologie ya papu na yo na ya awilo e baza lesele bato oyo bazongisaka barenouvelaka babiloko banzembo tobeta na bakebo na badame na bakartier to ya e bamisicien local to national to international don bango baresusitaka yngo sikoyo gl ezali mie placé osala yango yango nalobi tika naloba na yo lokola naza noko na yo no jesuis ton oncle ndengwana te ibu ibuna e eh, sikoyo ntengozawana banda kosala banzembo kanazalaya na tr chansoa nasalango mpo na, na yo te nasalango mpona karine mokonzi eh, la barone mai ntango nasalaki yango labarone alobaki apemisi nana no misike nga mpe napemisa banzembo nanga toujour napemisa ngo na komte ya labarone meis bon soki yo obandi mpenza misiqe ngai nakopia yoe e uh -huh. po mizike ni no osalaka po landa la. na barogne okuta pe na siper tala nafamino mpe bayembakano balinga koyemba prince elmatador ayemba champagne ayemba mama ana lokoki ntango anika akwanga ayembaka bana na yo promedi na gaga bayembaka alors tan mosu oza chantes ya makila mpo osala makasi na cinema bapesay mbongo tina papa di papa ya réseaux sociaux lesele uniqe bos nimero 1 ya bato to baedaka bato ya willi mochen pesa yo andima aideo na cinema esalama te okenna afrique du sud esalama te misiqe olobela te pan ebima mbala moko tokanisango maseki pan okende ntina village osepelisa mitema bato bavilagewar na makolo ngulumi bazobina bakomona enlive ozobina ozoyemba oningisi mpe mataku oyo basekaka yo ah okenda kobina motakala na mboka te obina bie olata mpe bie comme dansese e eh. pana mboka batalaki ka elamba na yo te wana bapapa na bamikonzi amboka basepelaki mpe moto moko ta disicita basepela kutu bazela ko zonga pana bango kuna bayebi moto mosus te kaka yo ni mama beti ni pongolov ni mama mbilia ni mama chala bayebi kaka yo sara lula kutu bosana bakoyebele wai cloudia abakisa u uh. bakokanzi ozoloba soki nan yango wana me yo bayebi e e e yo kuna donc biloko wana osala eya ndenge mosusu elakisi mpenza mizike ekokozala ya yo kokipeteke miziki ya pasi to ya pasi te ovani na palais banda deja koyemba mpe tout le temps sukolaka mongongo na yo mongongono ya toujour bien me kokanisa yoka te yokaka wana mongongw a bien kokanisa kaka bongo te yo nde oza na misike wana kombo pe mongongono wi ekendeke bien na banzemuno ata oyembi sa micro namonakoyembaka me komona yo na nive a binfluencaise ozoyemba natalaka mpe binfluencaise mosusu bayembake neti mida naoka mida azoyemba atuka mida sok aloba akoma chantes mongongo deja ezali e na tiktok nazotala mpe bana oy bazoyemba abeti vocal moko boye oyebi mpenza kewi ayeba oyemba okoki mongongo mpenza akoforce te acye mpe totum te kaka na teléfone mo oyoki yango e oh oh e bien esone yo mpe sonaka bien alors jalisho coté date mpe okocia ngulungulu te tout d'abord okocia ndengeni natali bachinoise mosusu baposte lisusu bacie belle ebien carin mokonzi acie date zénit de pari sikoo eyebani te soki na décembre soki 2025 mai batye déja date ntango moso ekozala même jour ya estade de france ya papo na yo mm -hmm. to ekozala même date na ya ex na yo papa eyenga papa na eyenga mm. ya kobeta na hipodrome ya vincene to ntango mosusu aotia date ya ye moko onsait jamai la barone acye date bon bachinwam bakomi ye na monɔkɔ na ye nakoso te oyo ngai naayokaki nayebi te sok alobaki likamga mosus achanzaki me oyo nga na ayokaki na monɔkɔ na ye aza na dute apart dute aza koti na volonté te asala ango nakobanga aza na ngo, ngo. azondima même pas ata betina asala d 0000 bato bakoya meyo j nandimi te d 00lle ozomona ka netibana clase no e eh? ozomona d00l yanango e pamba baoya nakosi po toloba bien d0 personne bakoka kaka teke oyo na sali ya na salli ya casino de pari te eza mpe na basale ya école e ba sal, salli mpenza monene basalaka gymnastique eza mpe na terrai basket na kati eza mpe na terrai ya andball na kati sali wana ekɔtaka mpe d0 personne oube plus bakongole bautawa na allemagne na mpie bangute mbote mpo toza ka ba age moko na ngai babetaka ti lelo batambolaka na sept chanso na bango so wt chanso bango babeta en autriche ngai mo nakota conser mondele motuy koebisa bisoki conser eza alakisi biso papie nga alobi batango bango yokaya set oyo abato oyo babetaa na bango si ba mongo, ba bien te mondeli alobi te si baya deja mbala moko babetaki bien yango tour oyo sango moti abengisi bango na mari mari moti elobi baya liboso mot abengisa bango eza mwasi moko avandaka na mboko ye moti abengisa bango mpo ya mona bango na allemagne ntano babeta yango mari na église balobi baonce bango baya bakobɛta mpe kaka wa te ayo ba bakobɛta dex fois vandredi na samedi semaine ekoya bakobɛta na vilage mosusu semaine mosusu bakobɛta soki na bavilage ebele mpo bamar babromes ya bavilage antre bango bapanzaki nsango sikoyo ngai nakota concer wana nga sikoyo loko etinaki nga nakonte sikoyo biso ezalaki abababan oyo ya milai neti église ya katolikue ya st theres mei baban bongo te eh, baban bongo sikoyo naaa nde nayebaki toleki 2000 parceke na, na ban moko eandakokota 15 personne

ponazala sir basali mosala bien ntao toktaki natalaki bengetondi tina suka oyo bobengak sooowanati aonaki yango naisata natali mpenza kitondi koplayaatnabi butakotelema te bakangi beport mutatelemi te bisoti tovanda bangoka bakopesaspektakle babini ontango natangi nasali fua mpo nakokonte nombre ya bato te natangi mpenza ekoki ba 1515 na baba nataliyalioso natali b515 mbala moo naciekaka 4 rane f 5 ayaliboso natie susu fua ba4 waat epesioy0y mbala moko na kanisi basali ey babanda kokotsa dxcet persone nalobi bapapa ebbabandaktana bango riebasalina bango tibakta xet persone ondire bar moko kake ondre bana bar aboki persoebaiiiaobaibaekaa na suka kuna bato botelamiye babiso baobina na piste bango bakoyemba bakokota rie epuiconcerttapari apababead0 a neantu na mwana nga te naok an kaka empire nde moto akookota ebele bato batikalaka libanda li ma bagroupe ooyo etikali rien sokitembe bato baya iat baza ebelebouabang boana babapoisso sogore e baco boance ye nakanza azala na époce wana soki ye jour nakokroase nai nakobete lokola na mwana muke mpo azala na miife nanga bamenasanga ma ntaconser esilaki bakimaki basota apide nzela bakendekoti nayeba te alo bandeko sikoyo jalitio yo wana capacité ata okobeta geniti beta... te ata kobeta kasino te ata okobeta maribel te so maribel okookende betana na lye nasala lycé dei na liese De epai manika atanga <laughs> manike turaye poto boko elakisa ye lyé deliese boko be elakisa bekola louvin mpo tur oyo ntanga akoloba atanga na poto ayebi omwe bakomba babalabalaango mais <laughs> bon zaliso nazolobela nde yo e mpona mm. <laughs> manike totika e en toukas liza quing bato na bino ya papu kokipeso te boswana te mpo lisa quing okoswana ne siko na français so po olobi français akokɔta portugais yo okokota na anglais na afrique di sud obosanaki na anglais tona liboso ntango oya kin oyaki na makambo na koloba ya anglais to bandago omonaki oza mpenza anglohone eh? <laughs> me ntango okendaka afrique di sud epai to omonaki ke anglofone oya te obe ntango moso ozali zuluhone mei bon la ngea na problème te so mpo oswanisi so, lisa quin na zulu bato bakoyoka bakozala te meso aswanisi oyo na portugas bato bakoyoka bazali yango kozala na rankin moko tena bango ata batomboli yo concentre siko na misike na libala mpe oya maya sika oyá maya sika so wana mpe naposa kobala te problème eza te obota deya bana mibale eh. oozanopebongo farmcell toute la vie mm -hmm. e alango pe mabete awi ah, oui. bon sogolingi ango sogolingite alors babilo kuanatou lamokilaango lalakanango msiq owadanelokakitok imationaa baroyaume

banzembu wana ekotsaka mbongo yakosakana te ekotaa kosakana te banzembu ya bawata ekotsaka mbongo neti bango te banzembu ya babina file ekotsaka mbongo neti bango te na droi doterre me na nazwakango na nankena kokotsango kuna omoni e debonneire ter mpo akufa naye alasikoy makambo mm -hmm. siko oya yo ozo néglige oyo ekoyaya zembu wana im national ya baroiyo oza mpe na visa na yo dok ezali mpo okende kosinye okotsa nzembu no kuna ozotika davase nga mo na kotala so okota te naende kota onga moko <laughs>

akendeverifie ee wale mame ee wale e, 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 e etaraketumunukinazne mam wale e, e. awi naokende kutala awe mono zola kantakaku wawiria e naokende ibu ibuna <laughs>

tvoe ebelebelebele parou ns ed arorlanda elinge ya comba tv bonjour bonsoir na babone bafan nyonso ya elenge ya comba congolais tv onjour amobose wana na mpesango vriment ya mpandi bonjor àmobose jupe kiama

napesi dabord bonjour ti bamboti ebele na mabose jmp kiama wana nakozangisa oyo te don nakoki koleka te sana napesa mabose jp kima bose de bosse bonjour bonsoir balandi nyonso ya elenge ya komba ngostv ebeleebelebelelanda elinge ya comba tv que... monde, êtes, grief, bonjour bonsoir na babone bafani nyonso ya elenge şey ya comba congolais tvonjour amobos ananapesao vriment ya mpandi bonjour àmobos jupaa